chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya. Chemin Villanova ndeni. Somina ay curious cosa rachi dentro show me ndo ande mozu ya pasi ayeba ne pasa baninga te so azui ya baninga akomi na bozwi yo moko bona nzambe yo moko bona oyo lingi yo moko bona nzambe show me maestro ça c'est l'orchestration Yenos Kenda bisote bango moko room gudu ay logolo miso vanda chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya. Matika Songo TV. Matika Songo. Kasongo Matika Songo. Bon. Garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya. Matika Songo TV. Exceptionnel, la lame qu'on appelle Matika Songo, Matika de longue date. Quand même tu sais. Aïe. Bakoyanga noa eta bato aketo ba jaloux. Matika Songo. Wana bato aketo belé. Il y a des gens au balingaki te ozonga. Priya na bango Matika Songo akufa. Bato aketo ba jaloux. Babi actualité à solo, makambo ya solo, ezongi en direct de Matika Songo. Is good bakoyanga noa ba jaloux Matika Songo. Zongi se lengi na internet. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment. Mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse, le double mix à Lyon. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel.
Bonjour, bonsoir, chers internautes. Partout vous entendrez de suivre cette émission, bel et bien émission de moi, Matika Songo et Longaba Bébé, comme j'ai l'habitude de le dire. Dans cette émission aujourd'hui, on va savourer des bons moments, on va chanter, on va parler de Roboaka. Ndenge ezalaka na monde na biso ya kini ya banima ntelo nde tolobaka kobwaka tokobwaka lelo. Mes invités ils sont à deux, mais je na gardé bango nano pour na prononcer bakombo na bango te. Cette émission j'avais eu l'idée depuis longtemps, mais ezaki na moi bakokoso ya kosala yango entre deux invités na nga naza na bango, mais lelo nzambe asali grâce et que nazwi bango. En tout cas to savourer uniquement aujourd'hui tokoloba mukie, mais to savourer mabina ebele. Donc place bino bozala ndenge to ndo sala na fara, cela veut dire battle na c na talaba commentaire, pas de pitié. Donc cela veut dire que celui qui va frapper, il va frapper. Donc eza gouya émission. Merci na bandeko nyonso, merci na Picho Pacho sota likonko na Norvège, na pesi mbote a sotan likoko Picho Pacho, na pesi mbote Laetitia Kuya ya ba Laetitia maman sociale, Esther Malonda Skel, la mère des opprimés, sans oublier Bavon Mabanza, tout le temps pro de Matika Songo et d'Esther Malonda. Et puis ici là je présente boutique Gloire Mbala. Cela veut dire que chaud, dans tout ce que vous voulez, venez acheter ici. Donc on est là, Toropé ça le meilleur, Nabiso, Gloire Mbala, Balari. Ils ont la Balari combien? 33. Donc 33 dans ce commune en terrasse nanga. Au tali na ngambo bina lokache Gloire Mbala au kotimba mon wanape au mona Matika Songo azaka na tout le temps ernioso et puis toujours bien habillé awa dans fashion carré comme griffe nioso au luka ezala awa. Merci aussi na maman nana na Mia Joana na Ndoven kuna na Hollande côté ya bavenanga bwana mbongo ya babwana. Je te salue et puis Marguerite moi na maman Mia Joana na pesibino mbote. Sans plus tarder dans cette émission, on va recevoir Chomi Dangwere et 3 jours. Je sais que vous attendez Bozelaki, mais comme d'habitude Coco Dema elle a une émission ezalaka générique nango ndenge tolobaka na bango balie moto anga nde babosani mokila ya biso ratarate. Cela veut dire que baolia baomela baosepela na nsima nango baoremercie nzambe. Tala ndenge balie moto anga nde babosani mokila bazwi lofotika na bango. Picho Pacho sotali konko na Norvège totali sa mokili vers kasangul tolika. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse le Double Mix à Lyon. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Merci à toi Coco Dema Boteko. Rappelez nga susu film moi Bakanja. Isidore Bakanja ugangi la leki nae akutie na master nae na sanzeta figo. Boteko eloko nini ozosala na leki na ngai. Olingo sa famille na biso soni à l'époque dans ce qui ba monio nation na seke famille qui soni mais lelo ya deuxième obota caché les parents famille soni ha babwaka. Donc te changer habitude to zongela or qui bantu ndenge zala. Je dirais un grand bonsoir, 3 jours bonsoir. Bonsoir Matika Songo, bonsoir na bamuri à la bonne musique partout dans le monde. Bonsoir na partout na maman Fabre qui Zarachi, mais c'est le tour l'essentiel de papa Mafasa, papa na Désir Brian et maman Thierry. Ok, vous avez mon répété, vous en avez Chomi. Ouais, Matika Songo.
Pesa pe Robinho Mbote. Tes amboté, la pontin. Matika Songo, na pesa Fabregas na Yesu, metimwa. Saraj. Des trop. Mais Moupengo wana. Merci beaucoup Moupengo. Mais avant tout bandana bino, je pense que bomoni place na kiti mende to vandi anga non ça annonce. Avant tout ça annonce bango bandoy manzembo mo bon. Manzembo ngo tikenga. Boba boimbango non. Jansi maman, tu m'as trompé Jansi, tu m'as trahi Jansi, oh, elle est mon motema. Ouais, na c'est vrai, bateau place baza ba beti maboko en tout cas, c'est ça ouais, c'est ça être musicien quand on dit chanter yo capacité ni tout monde à l'époque aux aki au na plateau mo bosu musicien yemba mi se ba so yemba yo bandira yesun kolo to meka micro toni 3 jours déjà na token de actualité parce que toujours ngazon asimate mamboza ya ba actualité yo moko pona déjà featuring na so Fabio avec les jeunes leaders patron à fond Congo Linus B déjà ça on a la plateforme Linus la Cuba va continuer à consommer yo moko pona ba na YouTube avec ça yo moko pona va consommer un monde de façon yaba et Janina donc voilà. Mais c'est comme si yo moko pona ngo jupetan et puis bima sali à taba 6 mois depuis DJ Rafat akufa ki bo sali on a Côte d'Ivoire bokendaki ba inane voilà et où Melidon donc Bobeti consort lelo na bandal awa na bandal lobby nango bozu avion Côte d'Ivoire bo assistaki déjà na ba finira ya Rafat et à grand pote après beaucoup tana innocent na ligne ye banan c'était préparé pour beaucoup tana ki na production wana to Fabregas na innocent bi déjà bazai déjà na programme pour depuis ba kino bandalo ba déjà innocent ki mina mbonda déjà le preuve on est na ba quoi na ba ligne na so moi na interview na so ba non annonce lui apporter un pied en musique nationale voilà et puis ça jeune mo faut encourager à leader mo lui à ba jeune ça exemple fait à ba jeune afro donc voilà ba sur la déjà depuis après ko sola neza prompte na iba et boti featuring na Côte d'Ivoire dans bazuka idée mon repos ba crier na bokanction a boké production en boaka mais le genre propos ya batu c'est comme si Fabregas Zaza na nzembo wana bimi plus que likolo que innocent nazana ba débat mo ba camarade karande baba o to innocent ba timbeli que grand frère na ya mataki mo be kwale mo ba nini apesa ramoni et puis nzembo za ya Fabregas za innocent Je vous rappelle que le 13 mars, Fabregas sera à Lyon, double mixte. Na François, c'est la première fois qu'il y a bêta na étando Europe. Des tolobak après tournée africain, tout ça là. Tes villes n'attendent dans autres Fabregas, na Villanova. Donc c'est lui le leader. Dans Villanova, le nache premier nganda zungana zo abetara light music Villanova na maestro donc première fois yangwana a beta na Lyon na double mixte oyo a ko kumba pe ba poulain na ye oyo ko kinde ko lakisa aussi de quoi il est capable ya ko s'appelle Sabato Poto après
battant ya bato banda critiquer wana ezalaki mpona ngai 3 jours bobimisi yo moko mpona déjà clip carré quoi ndeko innocent tasali clip wana voilà Michel Bass. C'est quoi différence nini ça là na cœur ouvert et tant que moupé différence nini ça là entre Nelly Bidens na Michel Bass. Je suis pas là mais on a dit que Michel Bass non d'abord avant musicien. Deuxièmement, voilà. Par là, on a posé une question parce que les gens ont critiqué Showbiz Nabino Liboso na Emi Balé. Babi Showbiz Yami Balé en tout cas. Donc, ata mutazo filmé na téléphone. On est son et où tu as auto zouan ba masteriser ngo ba saliboye ba critiquer Showbiz Nabino Liboso par rapport à son mais Showbiz à Liboso spectacle c'était carré. Voilà. Yendo za mo pété. Ozo seka na ndinga licho. Ozo bolo ba me ba réaction bebono ozo seka, ozo chola. Son oui oui. Mes chers abonnés ou bien mes chers téléspectateurs ou bien internautes, bosala tout ça mon exercice moi mouké. Bozo cible mise en jour. Bozo on a pas parlé dans une place boza quelque chose dans ba téléphone, on a ba CD, on a ba plateforme nyonso. Mais quand beta nzembo moko ya cible. So beta nzembo moko n'importe quel olingi. Au beti après au meki ko beta nzembo sou moko ba musicien pona tanga kombote au sentir que son o izobima o na cible na son o ibimi koto son o ibimi na cible eleki son wana yango monga mona to na ba musicien pe kwa to bina kara même mongo za mo jar ko sisa non te bobo na bino shomi nazo zongela bino na baito solaka muke kwa nazo zonga shomi palo ba mo muke kwa shomi dangwere Chomi Villanova ndeni. Bon, des gens là au comme ça non été pour grand prêtre et musique congolaise. Alors bas déjà que musicien là na lokuta. Donc grand prêtre Luambo biso tout total ba émission na amo amkena kangaka eloko na donc Villanova lola. Place où ta ili felo. Voilà. Te bino mbale déjà kozala na bino eza déjà ya kalaboka bona ka pour la musique bozo nde place moko mbanza voilà.
Voilà, mais bon, disons, aux animateurs, nande nga na ebeli ba animateur azaka sûr na ye, ata moninga mo aye, ata oti place osabi ka na boulot na yo banga te, ba o ba banga nde ba vraiment ba péré. Mais na makambo nyonso oyo Shomi na makambo nyonso fallait toloba autre loba te parce que lelo na réussir quand même idée à 3 jours nanga o toloba ito sala et puis to sali yango lelo place osala que mon inte kokoka pour bongisa quelque soit mabe quelque soit umelaki quelque soit nini pour il paraît que bata potonde balongoli yo mais kokoka vanda pe sa bango te avenir ezana no kuna pour na ozong sur le mission moko yo mo ebi tanga kombo na ye ya Robin Mundibu tena bungi bato bapesa nga bapesa mike baopesa pete mais na émission no salaka ngai Robinho yo dernièrement cette année hein oyebi tant Robin abengaki ya bishomi Mati loba bolam nyonso na salako loba ki naza bien pepeleka bilamba ko loba ta oti France ba futela nga palais na liaka bien makambo tu video eza pona okata kote na ochela kasi mingi faut chomia bwaka mamamusu eza pardon omoni mamamusu ya ndeni so mamamusu de leki kozongisela yango mpena mutu te mpo omoni baloba bien faut ta rétroviseur parce que rétroviseur mpe epasukaka nango donc tolingaka yeno ntango na vie okende o avancer donc mama ozonga basima te nazonga na nsima rekile pour mieux sauter te soki otali mpe rétroviseur wana te bebi ntango osala arrière oya kotota motuka bato esa elo problème na vie rétroviseur motu da ntango otali yango eyede nango eyede yo te fosala nini otala nano nzela tiaka vino na tout droit ok tala nzela mais tellement que lelo naza toujours na problème na ngai wana dans lelo na problème na nga wana oyo kozala kaka nanu fo nasala yango donc nde navandi bofo nasala yango mpo nga place bakomi place bango mibale ndako moko moi ça me regarde pas Villa Nova na bango basala ya bango me ngai ide na ngai nalingaka nasala na kosala yango na assure que bocha déjà mitema na mai nga na telemi na nga église catholique quoi parce que Yesakoli akuli na déjà azozelaka communion mais tellement que na yambaka na émission oyo une partie à qui est kaka 3 jours à Pesara na Kunzardo
nani ce qui est encore de Archinion, ça sera na Vegeta, Rwanda ka salara nini mais bato pe basengaka nga bato bosengaka nga bango mibale siko ba placement a siko ki mo pezate a Villa Nova te ngai nazotelema kaka nde na banda kosala da koko dema awa ki placement ko za te tozo banda ndenge to bandaka tozo banda nano na biloko ya bato droit de réponse obeti eloko ya binote ya yopete ya yopete obeti eloko ya mutu moko oyo aza na Villa Nova te opanete kashine no toyebi amamba kashine za te toyoka bino awa donc tozo banda nano na biloko ya bato na lobi bia ya binote ya yepete zela ya yebi maram na loba eza idéologie émission donc moi animation nyonso bore pa robino oboka non opoza nango ya sika oboka yepe oboka na epa ya Fabregas akobwaka to mais awa to bandaka nano na oya bato poto ko suka na bino pe na suka nango to suka na dio donc na ebité entre bino mbale nana ko banda monta liboso nga na pesi micro na biloko ni biloko bato biloko ni 3 jours Nombala mama zanga zile nombala nam Gala dobina gige bana wenga te bagite Wamina kiti sala bebe Ramazania Zitu tambola malame Yungana gota Walala magudila Biza dolani wapi mam Amagam kuna magam Biza tasuka wapi mam Shamina ngweri na ngai wana yesa bwaki jusqu'au faut changer mususu na boka skoni ti ya cri eza grand pote na limbo sala te oh bwaki oh a répéter te grand pote tutu comme chose idole na biso robora bil robora seleo cri kaka mais eza la même critère kuchana pipa tala badala kuchana pipa mona mamona kuchana basobanga mama fabrikasa ya basobanga mama na yema ba yongana kotya mama halala magodila lelo tolali wabio yema gamba una magamba ana kosuka wa abuloko to mame. Voilà, naibisibino Aiza battle, mais ulingi kashi na mingi, mais shomi toleka, natikeli bino 1 minute, bosaka na ngwa prenga na ozonga. Mwazamba ngozuada, waya pia kazuwa mingi, mabali pia kazuwa, waya ngozuada, Yomogopona Nzambe, Yomogopona oyolingi, Yomogopona Nzambe. Show me, maestro, ça c'est l'orchestration. Yenos, Kenda, Bisote, Bango Moko e Room. Kudu. Bisote, Bango Moko e Talanzela. Vino, Yazame Mango Wabi, Vino na tout droit. Tchaga, Vino na tout droit. C'est pas bien? Godouche. Oles. Sarat. Merci beaucoup, applaudissez très fort là vous êtes Yolande Ngolo ba Yolande. Kudu, show me. Kenda yaya. Bisote, show me bango moko e. Mama. Bisote, bango moko e. Talanzela. Vina. Yazame mango wapi. Vina na tout droit. Chaka.
Merci beaucoup. Balobisio, plutôt Basolo, place tout ça, et c'est à gloire la boutique. En tout cas, on va savourer de bons moments. Na 3 jours, na Chomi. Mais 3 jours, tant que Chomi a joué des Yaroya, abengaki yo to, zo micro n'est pas Chomi, abengaki yo. Posa côté mon koto ayaki normal akotani na Messi aleki na bureau principe normal après nde bosse pela ki akota kinga non koya kuto ezate vraiment ya kwa ya na mfano posa kuto na ye sala ramener musala songa moni que note il faut non ça musala na mala bila ala ni mater abora bien awosaka ba dimanche que note na ye na ngai ba nini tout ça asali test na ye normal. Mais Chomi, cri aux oboaka wana local. Hôtel on pas Robignot. Avant boire à l'ocolo, je salue MJ Mimosa Manage et puis le producteur le plus frais, le producteur Serge Yemtazo Mema déjà groupe il y a 3 jours Villanova na double mixte na Lyon papa S Christian de Corners bientôt là papa na bientôt marié. Papa na bientôt Doudou Bessa, Yves Mboyolo, Marcelo Kavwanda, Aimé Boubé Boussaki à Loso, Balerango, Bilanga Loso, Balerango, Namukolo Morote, Balona Rango, Namukolo Morote, Namutunae, héritier Minimbo. Chomi! Mimi dans l'esthétique. Danger. Donc, papa le pango le prince mondial, ma salon avec ma bouni. Show me. Kidi. Aïe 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 logolo logolo micho vanda vanda show me Mara logolo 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 aïe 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 Mimi dans l'esthétique aïe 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 logolo trésor de Yaba aïe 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 Aimé Boubebo logolo Curious goes show me. Merci, je pense que vous sentez moi dio vous sentez déjà kobalana parce que bon balé ba batalikolo n'habite neni ba sala pour ba kabola ba voix n'habite 3 jours de préparation, il y a double mixte, ça se passe comment? L'absence à maestro. Très bien. Double mixte le 13 mars base à Lyon. France à Lyon dans double mixte. Donc les apprenants concernent Pénin et bien pour notre utilité. Voilà.
Mais bato bazo ndi mateke bozala. Bato mususu ba mona loko eza aventure parce que nazo mona déjà na réseaux sociaux comment les gens bazo somba babier mais ba mususu bazo intercaler ba mususu amité mama B bazo diaboliser lelo so balandi 3 jours sikoyo oko yebisa bato nini. Voilà. Mais Borata Canada mon boy. Voilà. Le 13 mars, on a Lyon. Déjà, on va se dire que dans le comité, nous sommes dans mon ami ici, à Kekara, na compte il y a double mix. Voilà. Les gars, ça, la monde, déjà, on va proclamer la Villanova. On va proclamer pour le 13 mars à Lyon, ça, double mix. Donc, on va se babier. Et en plus, Nyon, sur la Congolais, Nyon, sur la Africaine, Nyon, sur déjà, en Europe, avant, on va se babier, les canons, si, pour en vérifier vraiment, voilà, ceux là bouclés, programmés, vendant, tout ça là. Bato baza bien chomi mutuma benga na potabi tuna chomi aye Villanova pour qui voyage à poto eza yango atiki Robinho na ba passionné sur basalier et puis chomi fala za na poto. Donc ils ont des questions la forme répondre non na moko. Barchiniance, ma phrase. Voilà. Sans arrière, mais babi na kandana ni sotango El Mara alobaki na Robinho azomema na poto mais Robinho mi ma 3 personnes na kati ya liste wana mais yo na kati ano zaki me bakata biyo akati bino akenda ye moko. Mais là, moi, j'étais seulement un simple travailleur, je travaillais seulement comme tout le monde. Et puis voilà. Donc, on a fait ça. On a mis la Villanova. Et on a apprendre les 3 jours. Ça montre que nous avons chemise. Motomo ba benga na poto. Motomo ba benga na poto skisenga na temps comme on a été bien na poto bi na loba. Abishomi à côté abishomi depuis à côté Villanova longo mon sakane na zaina na motanda komi. Ozaina molima wa kuluna ya ufinga finga ni aso. Voilà. Mutuka no zapi. Merci beaucoup. Siko na linto sala boy 3 jours. Chomi nangwe azoboka bakri na ye. Oyo abandaki nango. Abwaki moko ozongisi yayo moko. Donc outi na moto, hein? Vous comprenez l'idée?
Donc au bandi na motema moto ya y pas bandi na premier cri na ya boira qui tant azake par Robin au bois qui deuxième pas bois qui aye kuna deuxième donc ngala lobby kaka ngala lobby kaka ngala lobby kaka donc bo savourer siko babiloko bon disons na ngalo babo bo bois ka siko babiloko na bino oyo bois ka kitan ozaki na carrière libanda avant que t'en a 3 jours au bandi bois ka yo oyo banda na let musique tozoya mois 2 mois 3 chomi pe abando bois ka yo onyo ce sala succès onyo so baye la chomi donc eza question réponse question. Je vous laisse découvrir encore une fois les 2 animateurs talentueux du Congo. Aïe. Ah, Matkas. Webi. Marambo, va continuer à consommer na banana yomo pour n'importe zawana. Et puis tout ça, deuxième album, même sur le groupe. Merci. Avant tout, nous allons boire. Tout ça, merci. Bah bien, bah parce que chomi bien donc na lokolo bah yoka ngo. Kumanga motema moto ya moto na gomina zelema manzalema mabele na ngai ya moto jo salambi na ngai moto ya moto show me moto boaka ko papa Ale motema moto ya moto Jomina ngori moto na ngai wapi jo salambi mazelo kavana na ngai trésor ya bana biso emebube bobilanga loso ya moto ale musikelo ya ale na biso motema moto tikanga ina motema moto bakrio bana ina posa ko boka ngo botima isalinga bien ya kozaka somi boka siko ya yo moko ale molo mona makwenda yende ndiseli nzoto na yo ko yebisanga le libere moke pana tomola bilamba yo bina malamwa shomina ngweri tala mabutu toko longola bilamba toko pepa likolo loko sepeli moto toko longola bilamba toko pepa likolo likolo peli moto toko longola bilamba nga toko pepa likolo likolo peli moto nakokende na ye nakovanda na ye nakobaluka na ye nakovanda na ye yeyo shomina ngweri yeyo ande boloka musique toke arme bastard monde taboki papa tala baba mbiba papier wapi jose taye toke yo est-ce que linga musique ya mboga na yo ande binango bien nzoto ebinate yo ja omoni oyo usana ala musikelo ya na ukotala lengi ko ala musikelo ya kati okopana musique za loka bodo ki shomisa un bosser to sanga na poto nabi ke no bato ba bato liko baza te tangwa na manga na zona mungana tangwa tana kaka boy na zona mungana kema ya koboka buto ina kaka boy migoma tika babriga zaye kobo babriga zaye beta bango na bazo sila lokola mungwa ngashida kokwa ya na tatami ya
Bate Guruma. Ah, les bologa musique. Yo. Wasaba inatandi. Eloko na bulaze. Na zelate. Yanga magoma ye. Baye. Yanga magoma ye go. Libala na zelate. Libala na bulaze. Yanga magoma ye. Baye. Yunus biba zimosina ye. Yobo swakaya. Fabriga sabasu insala na yoko lelate. Yopo zwaka ya bato. Yomoko maye. Maye. Yango moko mayeko. Mayego. Bala na kanate. Na bulate. Yango moko maye. Maye. Babala kaka on sait jamais. Papa la kaka on ne sait jamais balobi na kata ya bakri ba animateur ba pesa rapé conseil. 3 jours na crié no lobby talanzela vino ozo même voilà. Voilà. Yomoko pona yaya, yomoko pona nzambe, yomoko pona oyolingi. Ça c'est l'orchestration. Kudu kudu kudu. Nakei. Bisote bango moko. Bango moko. Bisote matika songo bango moko. Nzela. Zome mango wapi. Na tout droit. Joël Koufle. On laisse. Ce n'est pas bien qu'on touche. On laisse. Donc Simba place mon corps et ça bien. Voilà, on va finir avec toi poto comme nasuka shomi ceux qui nazongeli poto sisa ceux qui nazongeli na cri au fabriga et nani 3 jours auto boaka awa yo mon pépé sur les sons quelque part que chapé vino na tout dans ngo yo na pe quelle que soit production quel que soit voyage quel que soit wapi ozala toujours na kimia ya ko maîtriser standing pe respect ya mouvement na yo ndenge makamnyo sezala. Voilà. Donc, aucun nombre mon 12-24 wenge quoi. Voilà. Je suis là, je suis en train d'apprendre parce que la première un plus là-bas et deuxième cours avec le maître c'est chaud mais je dois apprendre ça petit à petit et je dois apprendre mais bachelor que moi paquet mon bopoto 6 non bachelor que moi paquet mon bon bord kende et pas filé bachelor que moi bon mon pas filé na caro kende mais okete oponeka Villanova. Bah les ont dit. Voilà. Moi je suis tout droit quand les 3 jours donc on parle de tout droit, donc moi aussi je suis tout droit. Donc les caractéristiques pour mentir et faire n'importe quoi, c'est pas mon genre en fait. Et je suis là pour être tout droit. Ça la makamyo c'est dans tout droit. On a les camarades on a le moué pour nous côté là qui n'a pas une pour quelques jours. Après na kem malamoko directement pour nous vie na Villanova donc c'est un peu ça quoi. Parce que na mona ki ndenge pour nous orchestre moi yolo ba pour manga parce que orchestre. Et comme ça va te belé hein. Non, il y a la place à venir les ali. Villa Balidé à Bekam Baza. Donc dans ndenge bien des orchestres na boulango il y a 4 ans. J'ai eu l'occasion d'être là-bas et mes frères
Boulenga, Bachenga, Fumana, Zana, Kati. Donc, pour moi, c'est un grand plaisir quand on est dans le son de Banité. Naza, beaucoup là. Pas comme on a bamoté. Vous allez la communion. Pas comme on a bamoté. Pour moi, là, seul, on peut se lever, Matika, se lever, pour moi, si les gens sont dans le camp, on mouton à l'oba, qui l'oba, ok, non, oh. Monsieur a passé, il va passer à Banina. Si le nom a posé, il va pas ça y est, il va pas monsieur a passé, il va pas ça Banina, t'es ça, zui. Il va Banina. A comme na bozui. Mais avant aussi sope ça va mbote na yo na zo après 3 jours pour te nabi avant aussi ça pour noter la binoka boboaka il paraît selon murmure que au longwe parce que Robino Mundi bo ebisaki bino que yé azo sala nan makambo na ye wa Monica kokenda kena ye po yazo sala makambo na ye nabi bien il paraît. C'est quand même faut éclaircir les gens. Pour ni bozara bongo ozoka soni. Tes question non, tes question na été. Eza question na non, c'est là ça répondre ngai. Pourquoi batu bazo ba leader na bino so ba le kana TV baloba ba vérité. 3 jours ko ka sonité. Ah. Ngolo banini. Nina lo babo moni émission to ça bo to ade donc faut pas ko okotsa mambo bele donc to lobela mingi village. Mais ça prend tes questions, c'est mon émission. Nazana pardon, nazana question o na retourna na robanga te poser village, to boza bino mbaleptan na yambi bino, et ça pona poser bino ba question, ba tupe, bazala pe, zo micro na oui, ba tupe ba mona ke, te matika songo 3 jours à lobaki boye à lobi vérité, chomi pe à lobi vérité. Donc c'est la chomi répondre à la question nga poto toleka. Babenga moto aloba ya o moninga mozo passa ba passa baninga. Déjà ils allaient cesser, la vie qui va souffrir dans mon mais va prendre mais ngane na saboye je suis pas là mi kande to wana na ba et surtout les na chef 3 jours à la plateau dans la ko ya te pour loba ba makambo là vraiment il a évité mais ngai versusement ils a que on a pression non na ça pour na boire chaque année il doit pour na moto ata chaque année te le wana ko mais dis-moi na boulot na sala na sala et ce qu'on a minute et c'est qu'on a ça qui na za kokula et puis na za sous Ok, Chomi, les gens te regardent maintenant là. Un mot dernier et puis dédicace na yo pour natike la bino bobo kana bande konyo so ba Holanda biso ba retenir nini na présence na yo na kati ya village. D'abord merci à tout le monde, à tous les fanatiques qui a partout il y a village là il y a partout ba c'est là na on a monde ba tindele nga ba message na bango na zo de partout que non ba féliciter nga félicitations. La ville à nouveau au commence à déjà bon à foot à l'ouai. De partout, vous m'avez ça va beaucoup, en tout cas, je vous aime beaucoup et je suis là pour vous. Je vais faire seulement le boulot parce que je suis là avec mes frères. Je crois que c'est Sabino, la vie que vous mettez là, vous êtes là. Vous allez continuer à ressortir. Capote là, le week-end, on est là pour 3 jours chomi. Pour eux, alors qu'on l'a chomi, c'est là venir le petit comme on considère. Par contre, dans un aller, on a vu que dans ma famille, dans la pépelle, numéro dans les arabes, plus 743. 9 90 35 60 94 gâteau dans un poste à dédicace dans un poste à conseiller donc voilà quoi plus 743 9 90 35 60 94 on a sauvé une number direct dans la plateforme. Merci beaucoup. 3 jours on va finir avec vous 3 jours Showbiz et les Kaki il paraît que selon murmure retour à Fabogas vous préparez
triomphal na bandeko nyonso bazalaki te na showbiz oyo bakokaki kozwa 10 francs au futa baya komona spectacle wana na triomphal. Ouais, Mathias, merci pour la parole. Tout, en décembre, n'ayez pas Sazoya, n'ayez qui de Sazoya, d'eau préparée en plein air, mon concert, mon bal populaire, mon bal populaire. Voilà. On a fait la bonne musique, puis on a fêté, après, on a fait donc, au moni, tout au souffrir, et puis on va continuer à souffrir la pandémie, trop. Maintenant, le roi est commis normal, donc, il y a un mot qui on a tout fêté, et là, regarder les mesures sécuritaires, voilà. les gestes et barrières, tout ça, c'est très important. Mais il va retenir que nous devons préparer le bal populaire en décembre. On peut s'appeler à décembre, en plein air, mais il va retenir que le 13 mars à Lyon, 2021, déjà deuxième album merci. Et puis 3 jours à Zan Nzembo, hein? 3 jours signé titre featuring na Fabregas. Donc ils sont tels les lots musique à Congo trop de leaders. Merci na chance nous ça fait ça biso toujours Jojo Bola, je te salue. Aimé Bido Autoroute, Didier Okamo de Birmingham, Didier Okamo de Birmingham na Kinshasa, Aimé Boubebu Bilanga Loso, Yangana yo Carré, Masako Monani, Freddy, Philippe Moubo, et pas à Awa, et pas à Philippe Moubo, na Pesio Mbote Plasoza, ou na maison d'habillement to Sarana Bango, Alain Mousikelo, Héritier Minimbu, Michel Mbongo, allemand de Bundes, passeport rouge. Moi je veux quitter, pardon, ngana aussi ça, na tigela bino bobo rabama banga. Nani? Voilà, on est de cœur avec vous. Quant à moi, je vais vous laisser. Oscar Maritou, millionnaire en culotte. Oscar Maritou, ça ouais? Ah, Oscar Maritou, on appelle un fona l'équipe pas Fabregas, on l'équipe pas l'équipe chuto, on l'équipe pas 3 jours. Na habité quoi, tu pas Diogo Njalo, tu pas étudiant pitch au boussole. Donc quant à moi, je vous dire au revoir, je vais vous laisser entre les mains de Chomi et 3 jours. Bah c'est Pelé Sabine. Son habité ce bah ça la peine bah yemba pour bah reboire à péter mais bah minzembo. Bah ça les featuring, bah ça les badio, mais vous à la kimia. Je sais que place bon bah les bazar et ça. Et loko oyo to rataka et pas Bill Clinton na Seleo. Après ba départ na bango la maison mère. Yango bango bazongusi yango place moko ba bin saramokili bazaki na o koto me banda ko bin c'est mais siko baza place moko to ko découvrir bango bisonyo sona bino lokwa to ko fité to za envie. Quant à moi je vous dis on revoir. Aïe. Mwazama ngozua de waya pia kazua mingi mabanya pia kazua waya mbongo zua teo yomokopona nzambe yomokopona oyo lingi yomokopona nzambe. Maestro, ça c'est l'orchestration. Kudukuduku yinos kenda Bisote bisote bango moko e bisote bango moko e bisote bango moko e talanzela vina yaya zame mangobi vina na tout droit
Awate. Bomba. Batela. Awate. Koyabisa papate. Bomba. Awate. Batela. Glambala. Wazaba inatani. Eloko na bulate. Nazalate. Yangoma goma ye. Yangoma goma yego. Libala nazalate. Libala na kanata. Yangoma goma ye. Yunus biba zimozina ye. Yoposwaka ya ba fabrica sebasi insala na yokolela te. Yoposwaka ya bato. Yemoko maye. Maye. Yangomoko mayeko. Mayeko. Bala na bulate. Yangomoko maye. Maye. Babala kako se jamais. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse de Double Mix à Lyon. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. C'est Matika Songo TV, Chenia, Nguya. Matika Songo TV. Matika Songo. Kasongo Machi. Matika Songo. Bon. Garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite chez Matika Songo TV, Chenia, Nguya. Matika Songo TV. Exceptionnel, la lame qu'on appelle Matika Songo Matkas de longue date. Quand même tu sais. Aïe. Bakoyanga noa eta batake to ba jaloux. Matika Songo. On a battu quelques belés. Il y a des gens au balinga qui te ozonga. Priya na bango Matika Songo akufa. Battu keto ba jaloux. Babi actualité à solo, makambo solo, ezongi en direct de Matika Songo. Is good. Bakoyanga noa e ba jaloux Matika Songo. Zongi se lengi na internet.